Voilà. Ouais. Na bandi lisusu. Président Félix, honorable Jean-Marie Koulas alobi kende konégocier na bananga. Yo fanda, bango bafanda. Zwela biso ba revendication na bango na ya gouvernement. Bozwa décision te, boye nango, boye nango, bomaranda yango public. Ta boranda yango public, botie sikoyo des référendums, population à se prononcer pour na ba. J'assume ce que je vous dis. Entre autres, bomoni bomona bamembre mingi oyo bazalaki pembeni ya baautorité ya FCC base retrouva na pembeni na Corneille Nanga. Donc baza baraison na bango. Maintenant, le président Félix a dit clairement que il a dit au président Joao: bato wana baza bapantin na onégocie na bango te, parce que baza kotinda bango. Yo moko okutana na bango, oyoka makambo wana. Ekei, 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 tokomi lelo na nini na lelo. Président Joao babengi président, babi ke il faut qu'il y ait une négociation entre Des négociations directes. Négociations entre directes, M23. M23. Na Kinshasa. Voilà ma position maintenant. Le président Félix Tshisekedi a été élu à 73%. Donc na 73% na bato batindaki ye wana, ye te, eyaki volonté na ye te, eza volonté ya population. To 60 totie ye wana. Donc mpo azala président ya République, biso totiaki ye, totie ye wana, totie ye président. Donc ntango azokende konégocie, akonégocie na nkombo na biso bato batie ye wana. Maintenant, moi, en tant qu'élu représentant de la population, je demande au président Félix d'aller négocier avec M23. Président Félix va négocier avec M23. Kozala lisusu te ke oyo na konégocie te. Va négocier. Maintenant, ntango bonégocier, kozala te ke otinda bato. Yo kende na délégation na yo, ofandi, onégocie na M23. M23 mpe nanga na babisimo na bato ne mpe baye bango nyonso to sous l'égide ya bato bazo présider. Bolandanga très bien. Maintenant, kokende nango, président kende nango te ke oyo na kokende te, na kosala boye te. Biso population motu tovotaki yo. Lelo nazobana komba population, totindi yo sikoyo, kende konégocie na bango. Ntango yo onégocie na bango, kozwa décision moko te ya négociation. Zala représentant na biso na négociation wana. Zwa barevendication na bango oyo baye nango, otie na boye. Ozwi mpe proposition bino boye nango, ntango boyoki négociation nango, botie wana. Ngolandanga très bien. Donc président Tshisekedi na gouvernement bokende bokutana na M23, nanga ya baya, bozwi barevendication na bango, botie wana. Maintenant, ntango bozwa barevendication na bango, botie yango wana: ah, biso tolingi boye, tolingi boye, tolingi boye. Ok, gouvernement alobi mpe: biso makambo oyo ndenge tomoni yango, oyo bolobi boye eleki boye, eleki boye, eleki boye, eleki boye, tolingi boye te. Botie yango. Maintenant, ntango boyozwa yango, bobengi États-Unis, bobengi Russie, Union européenne, Union africaine, bareprésentant oyo baye, boye nango awa na Kinshasa. Tosali sikoyo, boprésente biso population, po biso totiaki président, biso totiaki président Félix. Soki bon, M23, mpo na intérêt ya population, ah, Nzambe, mpo na intérêt ya population, M23 elingi boye, boye, boye. Biso gouvernement tomoni mpe toboyi boye, boye, boye. Bopesi biso sikoyo, osali tableau barevendication ya M23, yango oyo gouvernement alobi, yango oyo bopropose. Sikoyo référendum mpo négociation oyo tolingi eza sous pressé te. Bozwi tous les revendications ya M23, batie, botie na tableau. Bozwi position ya gouvernement, botie, botie wana. Tolingi référendum. Ntango tokende référendum, baloba o référendum wana moto aza wana kadima te, kadima te. Représentant Église catholique atelemi wana, représentant Union européenne atelemi. Totie président moko provisoire oyo ba présider référendum wana. Maintenant, ntango basala référendum wana, d'ici un mois tosangani, batie Union européenne lokola balingi makambo esila, États-Unis batie bamoyen, tosali référendum wana avec transparence. Église catholique batie représentant na bango, gouvernement etie, nanga atie, Union européenne etie, Angola etie, batie baprésident na batémoin ya Union européenne na babureau ya vote nyonso. To Totangi barevendication wana nyonso, totie. Maintenant bapesi un mois. Nanga na bato na ye, président Kone Nanga na bato na ye, basali campagne na bango ya biloko bango balingi mpo population akoma malamu. C'est ça revendication, parce que Nanga osala ndonga mpo population akoma malamu te. Asali sikoyo ya ye: ngai mpo population ekoma malamu, nalingi boye, nalingi boye. Ah, gouvernement mpe lobi: biso mpo population ekoma malamu, tolingi boye, tolingi boye. Bino sikoyo population, bovote. Eliezer, ntango population ekovote, toboyi balobaki o moto aza président ya référendum wana Kadima. Kadima te, représentant catholique, représentant l'église mosusu, représentant gouvernement, représentant Union européenne. Na ntango ye batia yango wana, sikoyo to population sikoyo etali barevendication nyonso tu, mpo président Félix aza wana mpo biso otiaki ye. Donc batali bati sikoyo, totali barevendication, population sikoyo evote avec transparence. Mais je t'assure, après vote wana ya référendum ke population est rejetée, soit bananga, soit rejeté, soit oyo ya président Félix alobaki, maintenant totali sikoyo yango, tomettre en application. Eliezer, je mets ma main à couper, c'est là où nous allons comprendre ke baza bapantin, batindaki bango. C'est là où nous allons comprendre que makambo président alobaki, baza bapantin, eza ya solo. Eliezer, j'implore le président akende négociation na bango, aboya te, aya na barevendique ye moko, afanda na table nanga, afanda wana, asimilie mpo na population. Mais soki asisi barevendication na bango, batia yango awa, gouvernement mpe akozala contre. Baloba batia yango awa, bapropose biso référendum avec 10 points, bovote oyo papapapapa. So basisi vote wana, tokotia Kadima te, Nanga mpe atia représentant na ye na bureau wana oyo kozala wana mpona élection. Nanga mpe atya, gouvernement mpe etie, Union européenne etie, États-Unis etie. Ape tovote. So tovote yango, maintenant résultat ya nini wana ekoma incontournable. Pourquoi incontournable? Parce que population aponi devant États-Unis, devant monde entier, devant Joao, devant manini, esili. Maintenant soki résultat ebimi, parce que nana sûr ke population akosala volonté na ye, soki M23 bazwi te na référendum, basante te, c'est là où bakoleka likolo ya bibembe na biso. Donc c'est là où bokomona ke bajean Marie Lukulasi bakomi ba 311e bataillon oyo ya seta, oyo eza kokende na kobunda na Tchad. Tosala mpenza ke Lukulasi Masamba Jean Marie, général ya 311e bataillon ya seta, nini, option Kinshasa telema. Soki référendum wana esalami, je te dis, kanga bango nyonso lelo na bango na TV, soki référendum wana esalami, population ebi: bon, toboyi boye, toboyi boye, toboyi ke Rwanda asala mpo barevendication bango eyebani, toboyi bamixage, toboyi boye, toboyi, tolingi ezala kaka me ezala bacongolais mpo na intérêt bacongolais, makambo eza ya biso bobe transit, tokovote yango. Soki bango bamoni ke tovote, toboyi makambo na bango, to toboyi makambo ya gouvernement mpo ya nini, moto akotante te. Bomona mpenza 311e bataillon ya esprit, hein? Donc monika esprit oyo 311e bataillon ezalaki nango ya seta wana. E biso sikoyo tokozwa Kinshasa, tokomi sikoyo na esprit ya 311e bataillon oyo défense de Congo, Lukula sa tête, Eliezer ya tête, bato to en tête, bakamera, bato telemi sikoyo, kino mpenza telemi, le général Lukulasi, général ya 311e bataillon Kinshasa telema, Eliezer, général ya 311 bataillon ya place. Bon, sikoyo wana soki eleki na kosa yo te, après référendum bato likolo ebeme na biso wana, tocomprendre ke complexe international. Président, mema, zwa bulu nanga, tozwa bulo, tosukisa bango ba idée na bango. Sikoyo nde ekomi wana mpo balingi dialogue te. Je vous dis la vérité, balingi na bango dialogue te. Soki bakomi ke obena baloba, naoseka bango. Président alobaki akosala dialogue te, tobenga ye aleka, mpo bayebi ke ah, président toza kolobaki bon, okende te. Président, kota jeu na bango, kota jeu na bango. Ntango yo okota jeu na bango, obimisa bango ridicule ndima, parce que osoki oloba yango déjà, olobi Joao, président Joao akose rendre compte. Maintenant na bino sikoyo, excellence, mes respect, tika sikoyo. Population se rendre compte que boyela yango to bato ba se rendre compte que ah, barevendication ezalaki nde boye. Bimisa yango na poisa, ebima sikoyo, mpo makambo oyo mpe tolembi 30 ans, tokende yango ndenge wana. Bokende négociation, gouvernement congolais eke négociation na Nanga. Président Félix, biso population tovotaki yo, tobi kende négociation, mais yela biso barevendication na bango, mpo bato sikoyo bamona, ah, kokende te mpo baprofite, bakota, bakende guerre. Souci na bango yali sikoyo, lokola baza préparé na guerre, babike ndenge alo na basoutien na bango. Souci na bango yali ke tobeta boye, tobeta boye mpo tozwa boye te. Président, tokende négociation.